Donc apport na bango pa Fally na Bercy? Te, apport eza zéro, zéro. Soki aki, soki Karine Mokonzi anga aningisa Karine, amami ya YouTube ti. Oh. Soki mami alaki wana, anga amela bango. Donc na Te, sans impact. Bango tu bakia na ye, moto asala impact na idéologie aza te. Moto aningisike mpo tongi na chroniqueur moko ya danger aye aza te. Oh. Ekoti bango mai, oui. Ti lokole akoki charge ya Fally te. Ntango Quadra Kuraman, moto aza icône na musique congolaise moderne, ntango azobaki non, la patron na bajournaliste nyonso na ya TV aki na internet, c'est Karine Mokonzi. Kofi aza zoba. Mona Fally omata mpe na pirogue. Keni mpe anaki chakachaka lingomba eloko te, natika na souvenir ya malonga aye te. Te, me mona Fally mpo na ye. Tamelanga bambongo. Concert na Poto, concert à défi, bacombattant baboyi, mais ye atieka motu makasi. Voilà maintenant les conséquences: babuki, batumbi, et voilà. Donc voilà, c'est bizarre. C'est un mec à féliciter parce que bino bolancer défi ya relever défi, ye na gagné bango. Bango batombe na échec. Congolais moyini ya Congo, artiste musicien congolais aza kobeta na étranger na libanda, mais congolais moto aoya panza congolais, azokana ndeko no congolais, akoboma ye, akotangisa makila ya congolais. Bamusicien baza rien à voir na mambo etali politique, rien à voir. Rien à voir. Oui, eza désavantage na biso parce que ba effectuer déplacement lelo, un vilain villageois, un riverain loka Ken Piana ake Poto grâce à Fally Ipupa. Ndenge mpe lelo soki JB Mpiana azokende omema yo, akomema double Rolex, akomema Zini Kumbi, akomema Cédric Muna, akomema Fenek. Soki bina fila na production moko boye, peut-être na LC, akomema de Jubek frappe encore. Donc to bamusicien baozwa des avantages, biso mpe bajournaliste, bachroniqueur ya musique internet oyo to wana che to wana base to wana makambo, biso mpe eza des avantages mpo na biso. Mais yo, musicien congolais na France, babi aucun musicien congolais akose produit sukuna parce que Fally asalaki teti, babuki tout ça. Bafrançais barevendiquer, basiliki. Nandi mpe bafrançais basepeli na baacte bango bapose te. Comment un étranger dans un pays étranger osala baacte ya barbarie? C'est la honte. Okozala na mokanda, okochange nationalité, mais tu es origine congolaise. Nationalité, okozwa nationalité française, mais origine bongo. Soki mesure ekwei ke chef de l'État français abiki non, tous les Congolais baosemi batrouble, baosemi badésordre, baexpulse bango na bapays origine na bango te, bakose retrouver. Expulsion mpe esalamaka. Et puis na okamwa, bino olingi baartiste musicien base produire kuna te, mais na bafete na bino obetama nzembo ya baartiste musicien, na bacollation, na banini, na baanniversaire na bino, na bamariage, obetama nzembo baartiste wana. Soki esengi artiste na ye moko akende abetama nzembo na ye na salle moko boye, bino bo interdire. Te, wana na Congo bato bazokufa pasi, yo ya na baconcert ya badistraction pampamba. Baartiste ya misele baa na compétence ya kosisa bitumba na Congo? Je ne pense pas. Mais bacompatir na population. Un pays en deuil, yo ozokobeta musique na libanda mboka. Partout bato bakufaka chaque jour, moto abotama, moto akufaka chaque jour partout, bitumba ezali partout, tolanda bainformation ti. Na Niger bakufa na baboko Haram. Partout. Mais namoni teke bacombattant ya Niger bapekisi David abeta concert na Poto. Eza motema mabe ya mauvaise foi. Bato baya ba sans cœur nde bakozala biloko ya ndenge wana ya bien te. Moto ambiance ezongi, esalaki mwa bien, ambiance ezongi na Paris, esali bien, nga na sepele, j'étais très content. Retrouvaille ya bacongolais. Oui, la joie de la retrouvaille. Esengo ya bokutana esalaki mwa bien après plusieurs années. Donc congolais tozalaka na motema malamu. Eza bien te. Congolais moyini ya Congo, yango bazeko alobaki no, biso bacongolais tokaka na héritage mosusu Nzambe apesa biso, motema mabe ya te. Sikoyo yango. Bazobunda mpo na bien na bino. Bato boza na Congo awa, mpasi ozovivre awa, yo mo oza koignore yango, mais mwana Poto akocomprendre charge ya mpasi oza nango. Nazo koignore te. Souffrance eza partout, même na Poto il y a aussi des pauvres, il y a des riches na Mais neti awa te, awa ozo kolia na ntongo te, papa. Papa, kuna eza mboka mondele, awa eza Afrique. Afrique yaka tindika tiakali, toza baafricain, babantu ti. Un pays riche Eh. comme le Congo, yo ozolala nzala, ozomona yango normal? Ngambo na kobongisa to na compétence nini, na qualité nini? Ezala bango bakorevendiquer badroit na awa. Donc bino prise ekomi kaka keno baya na Kini prise. Mais boya awa ti bamarche esalamaka awa, revendication ezalaka awa. Opposition awa. Awa eza tokoma na démocratie ti. Dictature oyo président Mobutu ayaki nango eza su bongo te, tokoma na démocratie. Boye awa, boke na hôtel de ville, bosengi ke no tokosala marche, bapesi no itinéraire et puis bozala encadré na bapolicier. Ezalaka bongo te. Partout dans le monde ça se passe comme ça. On est des intellos. Donc yo lancé appel na bakombata baya nde mais awa. Baya awa, bo baya awa, lutte eza awa, lutte ezalaka nde awa. Vraie lutte. Vraie lutte eza nde awa, ya mosika te. Oui. Mais ce que tomoni, malgré barevendication, tout ça, Fally alobi susu ke non, c'est 29, aza so na production ya Londres. Donc ye azomeka kaka bacombattant. Cette fois-ci ekosukele mabe, hein? Akomeka bango te, aza na problème na bango te. Azobeta miziki, musicien aliaka na ndule. Oyo Fally osala eza mpona bien na biso tout, mpona baartiste musicien nyonso. Production faut ezonga na niveau ya Europe mobimba, ndenge kala yaka Wenge Musica Maison Mère. Soki eke Poto, tomona baosala 11 mois, 12 mois to bazonga, bamusicien bazozwa g musicien mosu andovanda chez bango. Azali Salomo, ntanga ye akangisi mongo garantie locative, akomi chez ye. Musicien azali kotambola makolo pampamba, ye aye na mwa ebende, aye na bilamba alave. Ozomba bango mpe considéré, yango mpe utile na société, na famille, na kati ya corporation. Ya mpe désavantage mpo na biso. Tanga de jube succès onaka nango na internet lelo, oyebisanga ke nosoki papa chéran obeta peut-être na salle moko boye na mikili, ameminga de jubek, obine na koya ekopesanga liboma. Jamais nga naka complexe te, na enviaka te, nazala mpe jaloux ya motu te. Je suis né comme ça, nabotama bongo. Nga na okomaka ye jamais, akomaka nga jamais. Nga na de longues jambes homme, ya de courtes jambes homme. On se ressemble, on n'est pas identique. Naloba, nasundola ye te. Okimaka fimbu na fimbu, soki okele yo moke bapoto mwana mikili. Nazofana na mutu, présence na nga pembeni ekomi indésirable. Acte mpe elobaka ti aosepela na nga te, azo étouffe nga, nasani. Wana choix te. Je dois partir, faut quitter ye eloko na ye, je dois quitter ne na yo place oyo naza bien, bafuta nga bien, naza tout, mam nyonso bien. Nakokite, nakita parce que namonaki absence na nga et présence na nga ekomaki indésirable epai na yo, étouffe nga. Parce que l'art de parler, tu parles bien, oyebi koanalyse makambo. En tout cas c'est bien de Jubek de appréciation na nga au succès. Nga botama na succès, tuna Héritier, mama oyebi so Watanabe amwana kitambo, tina Fiston Saisai. Nabotama na nga, bayembelaka nano mwa moke bani. J'ai commencé le judo à l'âge de 7 ans. Na nzoto mike nga na miyoto, nakonda mikau, me nasala succès moko na kitambo na Bandal. Donc na makila wana, na sang wana egi. Maître Nzube. De Jubek frappe encore l'homme qui l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. Voilà, ça c'est bien. Na kati ya esobe. Na enviaka te, oyo ane oloba te. Naza moto amaka na kati ya esobe, je suis la voix de celui qui crie dans les déserts. Jean-Baptiste. Nga naza motetela 100%, navandaka na mabele, naliaka loso na pondu, bazwi mafuta mbila batie likolo, tolia yango na maboko, système ya bawara. Nazala complexe te, nazalaka mpe pressé na vie te. Je ne suis pas pressé, mais je suis prêt dans la vie. Naloba yango, la patience et savoir faire finissent toujours par avoir gain de cause. Donc kolongwa nanga film funa échange nga kuna, mona esalanga bien. Parce que de complexe wana eza te ke euti poto bacomplexe yo. Biso famille mombeka kuna, Bijou Kenda na bwaka ya nanga, Anne Marie Okitakola ya nanga, Jean Pierre Okitakola ya nanga, Jean Pierre Okitakola ya nanga. Oko bakombo biso to ba hautes, Chris Bakale Roy, grand frère nanga oyo na ba grand père aka kuna State. Nga na père kuta epesaka mwa mpo nalengaka mpe poto ase kobengisa nonga te, abengisa baleki na nga. Mosala moto ememanga, et puis nakokende na compte ya boulot, na ke nasali mosala, nazongi. Donc poto ya Ken, je n'ai rien à voir na Ken Piana. Aosala vie na ye, même si nous sommes ici d'une même mère ou d'un même père, il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre. Mais yo, tant que mwana kitambo, ntango Jacques Ndala, un infiltré, amona kitambo te, alobi ke non, Ken, yo na Kinshasa na kobeta yo, yo koréagir ndeni? Abeta Ken te, kote nga naza na osepela te. Nga na monopole ya kitambo, oyebi bakotri nga na toutes les 24 communes, mais na kitambo te. Kitambo Jacques Ndala abi akobeta Ken. Kitambo ekosanza ye, mabele kobaluka chiki chancha lelo, mabele kobaluka. Soki alingi asepela ya Ken, tokabwa ndenge ya boulot, parce que na enviaka ye te, na enviaka mpe mpona film naoleka na équilibre télévision, natalamaka. Très bien. Chaîne nyonso nalekaka, natalamaka. Ah, ye alobaka bien, nasepelaka nde baozape nga te. Ya te, il faut kaka nazala na filmu, non. Et puis kolongwa na filmu, namoni kwa ematchanga esprit, nasalaka Impact Télévision ti. Malgré pesaki mwa boye, nga na boss nanga, mais toarranger déjà de na minute de Impact Télévision, so otie pas au monde de jour me frappe encore. Zela sikoyo, bachroniqueur bakende poto na Fally, tomo donc apport na bango mpa Fally na Bercy? Te, apport eza zéro, zéro. Soki aki soki Karine Mokonzi anga aningisa Karine na mami ya YouTube ti. Oh. Soki mami alaki wana, anga ningi, anga amela bango. Donc Nati Lokole akoki charge ya Fally te? Ntango Quadra Kuraman, moto aza icône ya musique congolaise moderne, ntango azobaki non, la patron ya bajournaliste nyonso na ya TV aki na internet, c'est Karine Mokonzi. Kofi aza zoba. Te, na tuni yo, bato bakendaki Bercy. Sans impact. Na Fally eza bachroniqueur. Karine sans impact, bango tout. Ken oke bapoto mo, Ken mpe na bakomba, obandi mbango. Ken mpe obandi mbango na salo, baotya teinture. Omela na jus na mai sans impact. Juvenal akenda Poto sans impact, Akimba akenda Poto sans impact, Afiloko akenda Poto sans impact, baza na impact te. Ah bon? Ken mpena tonomona yo soki sans impact, donc eloko te. Oh. Mais Karine Mokonzi arrivé na eningisa. Bato baoyembela Makizembe, Makizembe na salle. Te, tosanta te. Eloko te. Te. Nati Lokole mpe zéro, Papi Mboma zéro. Zéro. Ah, toleka no bango na internet, oyebi te, internet ezalaka église te. Bango barespecte déontologie journalistique ya TV akini na ndenge masolo ya bainternet ba babebe mpa na biso. Toleka bango na bagaz parce que internet eza église te. Internet tosala yango na kikongoli te, na kikinoiserie. Toza baintello, yo oza intello ti, nga mpe naza intello, mais internet oyo ya église te, biso okomema yango na kikongoli te. Par rapport. Et puis balingaka français ti. Moi, je manipule bien la langue française, j'ai une bonne domination en français, mais je peux pas présenter une émission du genre socio-culturel du début à la fin en français, simba te. Congolais avant en États-Unis, après, à part anglais, aloba so lingala, ala bane lingala. Tous les pays anglophones, tous les pays francophones, à part langue ya mboka na bake, baloba lingala. Ba préfère to ça l'émission na lingala. Et puis français babenga yango orgueil intellectuel. Donc ongolakisa bato ke no yo ndo leka na bande de l'école. Français ya synonyme kozala mayele te. Donc tosalaka omoi bastyle oyo tosalaka, toka na baguerre, toka na barando eya ndenge internet esengaki ezala, mais toya baintello. Polémique. Toya bourri 100 polémique. Na nga aboma moto na pétrole, nabomaka moto na essence, na moto ya polémique. Polémique esilaka jamais pa na nga. Nga osala jamais émission du début à la fin sans polémique, esimba te. Non, wana beli. Voilà, merci beaucoup au sénateur Baoba Bazola na France, Xavier Kouete na Grèce, Nadar Joker également na Grèce, bana Turquie, Stevie Sombo leader na Maroc, Mama Elisa Litulia 0044, vrai code à Londres. Merci à tout le monde en tout cas. Alors Djoubek, tomoni mpe Wata mpe okende Turquie, ye mpe liste nini? Tomoni bapacho RFI, bakisi njora, bacombattant baorésister kaka, okoloba nini? Balembisa bana mai. Pacho aluka poto kala. Pacho asala boye mpona aya na BCBG, aluki rien, azaka kala na la team mami Kari na ye boye. Pacho double kabin libanda. Soki lelo bamemi mpe Pacho RFI, esala Pacho bien. Crise ya poto. Crise ya poto makasi, bamemata Pacho kisi njora nde te. Pacho asouffrir trop mpona mambo ya la team Wata, abuni makasi, soki ake mpe esala. Abundaka, afingaka, azongi lisusu, c'est normal, non? Partout où les gens vivent dans le monde, les problèmes ne manquent jamais. Néanmoins, éviter les problèmes que chercher les problèmes. Et puis dans la vie, il n'y a pas de problème sans solution. Lorsque un problème manque de solution, là, il ne cesse d'être problème. Il devient alors un mystère. Et c'est que tout ça, mambo ezanga te. Tobebanaka, tobongisaka, c'est un peu ça. Pacho abomela pe Wata mutu te, ezaka ba mésentente de compréhension entre nous les hommes. Parce qu'on est des humains. Et donc topesa Wata mpe chance na Turquie. Pourquoi pas? Mwana kitambo ya solo solo. Musique intelligente. Na sepe na Wata ranger na vene de la forêt. Tomona na matanga ya bokilo ya Werrason, ya mama na CDJ Mampata. Wata aya geste wana, humiliation déjà devant grand, epesaka makambo, epesaka bien. Eza eloko mpe biso bana kitoko toloya konzelaki non. Wata miki pas de la forêt, soit ke Turquie esala bien, abeta ndule et puis mi ange mi démon, tozela yango. Ah oui, hein? Tokotia nga benga naza église au milieu du village. Kochrétien, baartiste émission, baparti pris wana baza kokocha ngai idéologie, c'est ken. Sala émission, finga Kabose. Sala émission, finga Emile alias de Mingongo. Sala émission, finga Yo. Suzuki. Mokolo baotinda yo. Mais ye mokolo bord conception, eloko ne yaka bongo, c'est concept ne yaka bongo. Amanipule yo, Jubek. Azo manipule nga na eloko na ye. Eloko na ye, eh. Tosala bateva kini, cahier de charge opesi directeur programme, achange o cahier de charge abi non, yosala cahier de charge oyo osali, osalela yango so oboyi, baotya libanda te. Règlement d'ordre intérieur ya ye eza bongo. Pitopale, émission na yaka pitopale et puis abebisanga malgré naozonga na interdiction, momonaka naozonganga na pitopale, mwa venin wana ezwanga mpe déjà. Ouais. Voilà, mais loyoka mosika ya mokili, parce que yo boyi keke nasalaki impact na poto. Te, asaka impact, sans impact. Poto moko sans impact, poto moko mokie. Na Paris, ke nazalaki na impact. Te, aza na impact te. Ah, bapoto ba 6 jours achoke bien te. Poto abiaka bokebo ya mosuku nde tonomona ba maison mec ndenge nokende kala 9 mois, bosali tournée européenne, okochoke à l'aise. Aye na nini? Aye na bilamba ti. Bilamba yaka mpe awa, chinois boma jet. Ah, bilamba eza ebele. Ah, soki asali te, yo moko kala nde yaki bwaka na ndeko na poto, so bayeli yo forme quartier mo bayebake non, yo ya namna utaki mikili lelo yaka mutu toko ma propre. Oke mikili, oye oye na nini? Te, Robino Mundibu na Bercy ya Fally, est-ce que baapporter un plus? Un plus, parce que Gaz, ntango bazoloba, la chanson est psalmodiée, c'est-à-dire so otie micro, noko otie nga boye, public moto ezoyemba. Namona Gaz Mawete atie micro, public ezozongisa, ezoyemba nzembo olingi nini, c'est que réussite eyalaki. Robino Mundibu, ça va. Robino Mundibu yelelo, bato bazongi. Epesi makambo, oui, epesi makambo. Bopesa Fally merci, eh. Pesa Fally, Fally merci, merci Fally. Na bato kutu bakanaka te un jour baomona Europe lokwa bakene wana. Fally aza bien, babili sente, bamasa na biso bamokelo, bapoto bakomo mpe bajika. Fally a bien, baimani emani nga akufa ba JDT bavie na nga le roi marquis emani nga dayet anga asala daichu par rapport à image. Pesa makambo, makambo mapesamela, solola, basolola yo. Mais tomoni mpe. Kabuya, loko Kabuya nga akufa na nga ba Kabuya mosenga na baba. Topesaka Fally merci. Kabuya komaki kosenga na baba, osombele zododo, tosombele mesure ya whisky, osombeli ya gene, akoyembe, akobwakelo baanimation nyonso obokaka na disque. Akomaki objet moko, donc c'était pour lui la répulsion générale, c'est-à-dire action de repousser, dégoûté par tout le monde. Akomaki inutile na société, na kati ya corporation, au sein de la famille. Fally apesi ye makambo. Donc Fally aza bon et puis atiki bango na liberté, baotambola poto ndenge balingi. Amema kutu bangu, batika bango na bachiba, badébrouille bavie na mikili. C'est pas donné à tout le monde. Baartiste mise mpe tokamona RDC babi na bamasa ti oyo babandaka na bango, bakembaka. Fally atalika ebana mai, azwi bango tu, bodébrouille bavie. Aza bien, moto ya motu wana badéfauts mpe na baqualité, mais baqualité namona pas Fally. Non, Fally c'est bon. Et pas même ken wana Fally alobaka ne kolobelaka nga te, bolobela baartiste mise mosusu. Oh. Oui. Est ce que yo déjà fanda na Fally boye? Na répétition ti nami na répétition. Ah, ok. Tokende arebe na bino ti prese orépété kuna, biso ovandi koto, tolaki prese, tongi tokende bonga na masa na ye, na masa Fally oyo. Ngai nakomi kese na bureau te, naza effectif ya administration te. Administration ya bavie na biso bakoko dilaso, eza bavie na biso edi badiata. Ngai naza kaka pire petit ya Mobutu. Tobunda guerre kaka na 45, yo oyebi ntango wana ngai na Ken Piana. Ntango Tokos ezobima, baselo bazo bakende kobeta te, akoyema na bafrançais, azalaka upa. Biso nde toza bato kino Tokos ekopesa makambo. Mpi ngai na Ken tozwa raison. Bomona na kano rapide, ntango toya na mai kote prise, aza clip eloko oyo bomona ngai na kati ya kano. Donc souvenir otika na pa Kenya bien wana ya omona Fally omata mpe na pirogue. Ken mpe anaki chakachaka lingomba eloko te, natika na souvenir ya malonga ye te. Te, me omona Fally mpo na ye. Tamelanga bambongo. Te, omona Fally mpo na ye, omata mpe bakano rapide mpo na ye. Namona Fally na palais, camarade ya grand frère na ngai Yapo Ngala Mulumbe, joueur ya Vita, camarade ya grand frère na nga. Namona vie na ngai na kibinda nkoi. Omona te, omona Fally oyo mpena El Marabiosho, oyo mpena Fally mpena oyo ya El Marabiosho. Naza chroniqueur. Namona Werrason, namona JB Mpiana, namona Koffi Olomide, namona baartiste to bagrand. Tomonaka bo mosala oyo moto emonisaka biso bango mpo na Ken te. Mpona Ken te. Soki nake rep, nasalaka bémission te na bakabuya, na babili sente, na bashume, nasalaka na bango de mpo na canal masa na bili sente, naomona Mobutu na canal ya shume leboga, naomona Mobutu ko acquérir un professionnalisme na secteur oyo. Donc nakosepela te babeti natinga, nasepeli non. Nasepeli. Babi bilobaloba na ye, bilobaloba na ye na batélévision, aomanke bakombata barespect na baémission na ye. C'est ça aussi les problèmes. Beta masolo ya baartiste ya musicien, epesaka baprogramme le groupe Wenge Musique ya Maison Mère, chaque dimanche, rendez-vous dominical, telle place, telle place. Le papa chéri ben Piana, bientôt l'album Balle de match, suka wana. Donc ye sikoyo adépassaki balimite. Dépassaki balimite. Monoko elobaka mingi, esumukaka mpe trop par rapport. Mais nakosepela te ke vie nanga betami, nga nasepela non. Babulo bango bapesi biso elengi. Ntango otala nati modèle ya imité na nga, exemple à suivre, il parle bon français, c'est un intello. Et puis nga négligeable intellectuel te. Moto atanga na moto atanga te baka ndenge moko te. Réaction ya moto atanga, moto atanga te ya ndenge moko te. Baacte ya moto atanga, moto atanga te yaka ndenge moko te. Moto atanga te nyonso arésoudre na muscle, mais moto atanga résoudre na motu, na calcul intellectuel. Kobanda bana maternelle soko na université, c'est pas une mince affaire. C'est pas donné à tout le monde. Sacrifice wana chik sombisila biso bloqué, ezalaka maseki te. Yo kaka na beti mosusu, mwa adage moko bomena mona mpasi mpona ekota. Barépétition. Barépétition, des répétitions, des répétitions tous les jours, inlassablement, un travail de titan jour et nuit que je ne cessais d'abattre. Ale na néglige intelo, nga néglige baintelo te. Wa mpenza moto aza intelo anégligeake te. Nayebi pasi yaka intellectualisme. Yoka phrase ebimi te. Mais soki po ekota na mutu. Voilà, ça c'est bien alors. Kota na internet ya biso na bamasa, malgré tobunda bara mpo nga na moto arando, nga lela guerre fort, nga nalela guerre na moto arando, na moto arancune. Mais il faut ozala mpe na sécurité, papa. Sécurité ani? Yo ozoluka makambo, oza na sécurité te. Nga nabundaka guerre ya musique, ya boulot ozosala conformément na déontologie. So monga na oleki bona ofinga artiste musicien to na ofinga mutu moko boye aza une grande personnalité, non, eza tosalaka baanalyse. Naloba yango, nga naka supporters te ya Vita, ya Imana to mpona okumiso te. Naza église au milieu du village, nalobaka kaka vérité. Ka vérité. Nafingaka mutu te. Oyo nafingi, oyo nafinga, nazoprononce bainsanité na télévision, non, eza kaka non. Soki esimbi te, esimbi te, tokolobela ko prochainement obongisa. Soki disque esimbi te, nakolobaka disque esimbaki te. Nga naza lumumbisa, na kokufa mpo na vérité. Ya te oyo nafingaki mutu, natumbola mutu, non, chez petit pois, c'est ça. Yango nde boye, solidarité, fraternité nde esalaka makambo eza. Cohésion. Cohésion yango wana, featuring bino na bino esalaka bien ke barande moko inutile, concurrence moko loyale, ke système ye course au pouvoir, diviser pour mieux régner te. Bozala liboke moko. Soki baartiste nazo musicien congolais bazali liboke, même soki ti lelo bacombattant banga batema bango teke babetaka musique kuna te, mpona bacombattant mona moto mosusu anga na moto ya JB. Soki yaki JB, mais ça va, lokola ya Fally tindika tiakale oyo kuna. Nga na moto ya le roi de la forêt, soki yaki le roi de la forêt, ça va, lokola le roi de la forêt te tindika tiakale oyo kuna. Nga na moto ya Quartier Latin, mais soki bayaki na solidarité po bacombattant na omonaka oyo akumisaka JB, akumisaka Wera, akumisaka Wazekwa, akumisaka Karmapa, akumisaka Fally, Ferre. Donc soki na décide non na ngai, etikala non. Nga na longo fimu na fimbu te. Te, nabi mama Kunzardo awa. Exemple na biselon nga po bato oyo yo ozalaki ancien ya banda masolo ti ntango yo okuti bablaise créateur baza wana. Baza wana. Okuti mosu akoma chef d'orchestre, mosu akoma chef de répétition, yo okomi soda ya molongo. Sona un esprit kigere na olinga yango te, selon nga. Selon yo. Aza artiste, un artiste se limite pas, il pouvait voler dans ses propres ailes. Oh, mais meki esimi te, faut ozala na bamoyens, il n'a pas les moyens, papa. Yo solo bauta monoko, mais Mais bon, alongwaka poani, faut tala liboso, faut ozala na aids air ya aiglet, faut ozala na bavision lointaine. Ntango otala, ota baparamètre tout. Ntango avo naloba yango, tout acte, il faut le poser en âme ya conscience, parce que lorsque opposé acte mpona rectifier, so ndenge ozongi soda ya molongo, mais aza ancien. Nzardo abinisa obi monde ya musique yaka na 12 po moto okuti titulaire wana okonza yo. C'est normal. Alors, mot de la fin na dédicace na Ojubek. Mot de la fin kaka, tolingana, bandeko nyonso akombata, botya bakombata, botya esprit na se, ndula ezonga esala bien. Tafali pupaki abeti, esali bien. Kopesa bango leçon morale te, balingi biloko te. Yo pesaka clôturer kaka. À l'instant, je m'arrête ici. Mes salutations à tous et à chacun. Bambote na nga eya kaka kino songo mona nga de Jubek frappe encore. Impact TV officiel, Impact TV officiel, omona de Jubek. Donc nazonga eda na Impact TV ba de Jubek, de Jubek, de Jubek. Nga na boss na nga, patron de patron, Denis Mulambela, tobongisaki déjà. Bambote na nga fele omola baron ono otetelaki mafumbe, nabosani yo te. Chris Baka Leroy, grand frère propre na Belgique, na Anvers wana, nakobosana no jamais. Jenny Lopeko, triple f, nakobaki no nini, nous mourons ensemble, nous vivons ensemble. Jenny Lopeko, triple f, bambote ebele. Milor Grâce Mokonzi, batetela tu bolingaka nga, bana twa kitambo. Maître kombo yaka nani? Maître Wells. Maître Wells Wembi, Maître Wells Wembi. Bandal. Mwana Bandal ya solosolo, grand technicien électricité auto, réparateur ya bapare-choc en plastique. Merci beaucoup, maître Wembi. Donc bana to kitambo bolinganga, le numéro de contact: plus 243 90 35 07 678, plus 243 90 35 07 678. À l'instant, je m'arrête ici. Mistral, canicule, Wakisha, orage, boucle, honorable Zakaï Bababa, sur les moula.